permettre ngana otokutana. Amen. Nazo saluer présence ya Saint-Esprit et puis na ba ange ya Nzambe o ba osala musala. Na tomboli komba Yesu lisusu na pokwa lelo. Asala lolingi o yalingi. Amen. Na bandaki témoignage lobi. Na lobaki kombo nangeza sœur Irène Ndongo. Témoignage na lobaki eza na 3 parties. Lobi na bandaki déjà première partie. O nazo lobela liwa ya moto na masumu. Tozo kufa. Biso nyonso sima liwa to ke esika moko te. Et ba éternité ezami balé. Biso nyonso pe toza lesika moko te. Par contre mususu esuka nango awa na mokili. Sima liwa toko se fréquenter te. Amen. Na bandaki na partie ya liboso ezali liwa ya moto na masumu na bandaki lobi. Moto na masumu soki akufi provisoirement akendaka wapi. Pona temps moko akendaka wapi. Mo Kristo pe akendaka wapi. Wana na olobela na deuxième partie. Deuxième partie na baki na olobela liwa ya mo Kristo ba message eze belé na kati on kolo apesa kinga. Troisième partie na lobaki na kolobela lifelo. Lifelo eza nini? Eziki sa ndenge nini? Tolobaka lifelo lifelo. Mais lifelo ngo eza ndenge nini? Seigneur a permetanga na umela na kati ya moto ya lifelo na vivre lolenge nini moto wana eziki saka na mona lolenge nini ba mususu akopinir bango na mona moko ya ba chef religieux o tobenga ki ba pasteur ba kombo ebele to pesa bango na mokili ndenge Sœur Angélica lobaka ke na mona ka pape mais ngape nazana moko o na mona ki pe na mona ka sort na ye. Et pourquoi nkolo abwaka ki est déjà na moto ya lifelo? Parce que jusqu'à présent enfer eza ya kokangama mais zana moko o nkolo abwaka déjà. Pour na nini ba expliquer kinga kaya batuana et puis le temps nini oyo toza kobina kola pesa kinga temps exact te mais ba permettre ki au moins nazala na idée. Amen. Lobi na bandaki kolobela première partie na lobaki nazalaki mo Kristo ndenge na bandaki komibenga na bandaki ko sepelisa batu mais nkolo na bandaki ko sepelisa ete pona nini nazalaki na service ya protocole mais protocole ya ndumba protocole azo ya église azana capacité obimana mibali kokushe na mibali tango abalite protocole azo ya église azo lata bilamba koki ko exposer ba scène na ye akoki ko exposer ba cuisse na ye na bandaki kolata mabe na kokotika mukongo libanda na kokotika mutolo na nga libanda donc nzoto na nga na koki ko exposer ngo tango zo ya église bongola motema koyate po sepelisa bakambi tango zo ya église lukao sepelisa nzambe eza important te ozala hypocrite parce que mukolo kokufa pasteur a ozala te okendonyo kwa mayomoko nalobaki ba senta kinga na bomba kizemi sengela kinabota nabota ka un certain le 17 janvier 2005 message nazo pesa ya liboso ezali visite to visitation nkolo asali sakinga le 17 janvier 2005 nabota ki lokola mwasi nyonso na expliquer ki lolenge nini na kata ki motema mbala mibale nanu nga moko nazo bima nazo kende et puis nazo zonga ya mbala misato na lobaki na monaki apparition ya ba démon o na lobaki kombo na bango ezali ba démon abatteur ba démon na lobaki bazana mokili et puis bazana bato ebele bazo contrôler bato ebele baza pe na bandako ya bato ebele na lobaki mission na bango na mokili satana tinda bango ezali ko batela moto malamu abima na lisumu te pour ceux qui moto wana akufi ba memaye na lieu de tourment isika ya minyoko et ya mibale ezali ko batela moto wana malamu abima na lisumu te pour ceux qui akufi moto pardon pour ceux qui yesoye moto wana akende na yesu te azala enlevé te. Alors ba démon wana bazalaka na mutu nyonso asalaka lisumu na mokili mutu nyonso azotambola mabe ba oba melaka masanga
bazolongola bazemi, bazofinga batu, bazotonga, bazotiola. Ba o nyonso bakenda kosimba kisi, même bandoki. Ba occultiste. Batu wana nyonso baza contrôlé par les démons abatteurs. Nalobaki ngana kanisa ki peut-être baye, nzokande baye akite. Tango nazalaki na mokili. Lokola nazalaki ndumba. Ba démon wana bazalaki ko contrôler nga, babandaki ko bomba nga malamu na bimana lisumu te. Et naiki komona susu eloko moko azalaki na gauche mosusu na droite ba bimisinga na nzoto. Tango nazokata motema na ye komona eloko moko. Eloko namona ki ezalaki ke nzoto oyo nazalaki nango lisusu te. Tango na bimi na nzoto nanga oyo, nzoto elalaki wana ezalaki malamu. Mais oyo na bimaki nango ezalaki nzoto moko ya kopola. Et na mukongo nanga na lobaki nazalaki na kunki charge moko munene. Charge wana na lobaki eza masumo nga nasalaki na mokili na tikalaki koyambola te. Nzoto nanga oyo ezalaki ya kobeba na lobaki ezalaki nzoto ya lisumu. Mukolo kokufa okokende lokola mopepe te. Okufa mo Kristo, okufa mo pagano, oke lokola mopepe te. Okokende na nzoto moko oyo yo bongisaki yango tango ozalaki na mokili. Et puis nzoto wana ya kopola nazalaki nango tango nazalaki na mokili. Moto nyonso azosala lisumu na mokili. Moto nyonso asalaka masumu na mokili. Moto wana ata azosalela biso lolendo na kitoko yaza nango. Mais asa pola déjà. Et nalobaki esengelaki tolongwa na mokili po nazalaki su ya mokili te. Ba memakinga n'expliquaki lolenge nini chemin ya kolongwa na mokili kokende tina lieu de tourment. Eza pasi. Moto nyonso akufa na masumu na minute oyo kati motema pasi ya makasi ebandi. Ndeko simaliwa vie ezali. Vie oyo ezo continuer simaliwa ezo dépendre na lolenge ya malamu to ya mabe yo tambolaki na mokili. Soki otambolaki malamu okei kopema oza malamu. Mais soki otambolaki mabe lokola nga na tambolaki mabe simaliwa okei ko vivre pasi ya makasi. Et nalobaki kilo na mukongo nzoto ezosala pasi tango tozotambola esengelaki na pema. Soki na meki opema ba betinga makasi nazalaki nga moko te. Tozalaki pena ba mususu oyo bakufaki liboso na nga oyo bazokufa na sima na nga. Nzela wana ezalaki ya kobeta makasi. Nalobaki tango bazobeta bazoseka biso. Bazoyebisa biso eloko moko toza bazoba. Pona nini bazoba na mokili na biso mokonzi na biso alobaki azanzela solo pe bomoi. Bademo batanga kombo Yesu te. Bamemaki biso esika moko esika wana na komprenaki nanu te toza wapi. Nakutaki batu na mulongo. Bato nakutaki na mulongo na pasi na bademo. Na nzoto kako onga pe nazalaki nango. Alors démon moko avandaki liboso ezalaki prince ya Satan. Parmi ba prince na ye wana fa azalaki prince ya Satan. Azalaki na baton na maboko. Batu oyo bakufaki na mokili avanga basalaki mulongo. Pembeni ya mutu moko deux démons, donc na gauche na droite. Et ngatangu na ye batienga na mulongo. Mulongo ezalaki mulai. Nalobaki bato nakutaki bango bazolela. Babandaki kolela makasi. Pona nini po bande komona makambo esala maliboso. Bato bazolongwa na mulongo ba okende wapi. Esika toza esika nini parce que na début toyeba kite. Biso ba oto ya kisima. Basengi na demo azalaki liboso. Asala biso ngolu tozonga na motema na mokili to ya kobongola motema. Et sima ya liwa ndeko kokanisa te okokende kosenga nzambe bolimbisi. Vio nzamba pesio na mokili ezali obongisa. Otambola malamu. Sima ya liwa mutu akenda kosenga nzambe bolimbisi te. Ndeko na bendi matoi na bandaki yango depuis lobi. Ba prière obo sala kapona kosengela bawa bolimbisi pa nzambe ezalaka importante. Po ye moko soki azwaki décision ya kobongola motema te tango azalaki na mokili oyo bino bosala eza mosala moko apamba. Et demo wana telemaki atunaki biso motuna liboso bozalaki na mokili boyambaki ye. Demo ayebisi biso bino moko to bozalaki na mokili boboyaki koyamba ye. Ye wana nani eza Yesu Kristo. Demo ayebisi biso ke tango toza na mokili po tobika esengelaki toyamba Yesu. Pona nini po aza nzela. Ya mibala ayebisaki biso bozalaki na mokili botosaki ye.
a rappelé biso lobi na mokili apesa ki bino mibeko na ye o bosengela ki kutosa tozana mokili mibeko ya Nzambe eza basali ya Nzambe tango nyonso baote ya biso baolakisa biso mibeko ya Nzambe tozolinga koyoka te pe tolinga kutosa te ya suka lobi bozalaki na mokili bosalelaki bino boyebi te ke ndenge bokendaki na mokili ezalaki po bosalela ye oya na mokili te po bina banzembo awera ya ba Fabrigas oya na mokili te po bina ba Doro Baskeleus oya na mokili te po bina ba Araignée obina ba Mulunge mais oya na mokili po na kotombola Nzambe po na kosalela ye amen tolelaki ezalaki pasi et bao bazalaki liboso basengi lisusu babite sala biso ngolu po tozonyo kwama ayebisi biso lobi bino boyebi te ke ngolu etikali po na bato baza na mokili bino si bokufi ngolu nini boza nango besoin ndeko epa satana kozwa ngolu te po azalaka na bolingo te bolingo evandi pa Nzambe Nzambe nde aza bolingo ndeko dema bandi ko rappeler biso lolenge nini tant tozalaki na mokili Nzambe bandaki ko interpeller biso mokolo na mokolo nkolo abenda biso matoi ya liboso balobaki na biso ezaliwa bato bazokufa pembeni na biso eza interpellation ya Nzambe nkolo abenda biso matoi ayebisa biso bobongami so bobongami te boyebaki na koke oya ozwa yo lobi tozomona matanga lelo tokomisa ngo fete ba matango tokoma mona somo ezalaka su te tokoma okiyokota na bamorgue elobela biso so eloko te ndeko tango muninga akufi pembeni nkolo nda azobendo matoi ya mibale ekoyebisa biso nini alobi ba accident nyonso tomonaka nkolo azobenda biso toujours matoi ekomeli ye lobi ekomela yo nakoki mpe koyela yo lobi ndenge ye akei nakoki mpe koyela yo mibongisa bayekoloba na biso bamaladi oyo tobelaka ntango ozobela nkolo obendo matoi mpona nini maladi oyo oyobiki nango to ozobela ebele bakufa nango mibongisa twati ndeko na kati ya kolela ayebisi biso so eloko mosusu alobi na biso mokonzi na bino abandaki kobenda bino matoi na nini ayebisi biso bobandaki kokende na baeglize tangu nyonso babandaki koteya bino epa bapasteur na bino eza nde mokonzi na bino abandaki kobenda bino matoi toyaka na eglize parole tozoyoka tomesana na parole ya Nzambe te mabe tokoma nango na mokili tomesana na bapasteur tomesana na basali ya Nzambe yango bomoni tango tobimaka tokomaka même à mesure ya kocritiquer message o bapasteur batei tika biso ya ligne côté ya ba tu sanctification wa ba message na it ali côté ya ba repentance wana ya ba message na e boso kutu pasteur to baby pasteur wana te ya mingi sur la sanctification bo pesa na kombo bo surnommer nanya te ile lo mais c'est sanctifique mais c'est sanctification mtatei to mesana na ba message ya Nzambe te nkolo alobelaka biso à travers basali na ye ba pasteur to pasteur moko tazana message wa ko pesa biso bango nyonso balobaka na part ya Nzambe Bible dit toute écriture est inspirée de Dieu makomi nyonso eza wana ezali makomi o eza inspiré et pas Nzambe o bazote ya biso eza maloba ya Nzambe demona ebisi biso lobi tangu bobandaki koyoka ba pasteur na bino soki bo changeaki bolingaki boya awate po mokonzi na bino bandaki kobenda bino matoi toyaka na église nkolo azobenda biso matoi mais to mesana église to komisango balie ya rencontre église to komisango babisika moko tozoya kolakisa na bilamba tozoya kokutana tozoya kosala ba makelemba koteka biloko ndeko tangu toyaka bazote ya biso nkolo nda azobenda biso matoi bayeko yebisa biso lisusu nini bayebisi biso balobi botala neti oyo tomoni lolenge nini tosalaka ba confession na mokili balakisinga confession moko na salaka ndeko ezalaki lokola écran ya munene baolakisa biso tozotala
tangu tozota la bongo eloko ezalaki na kati na biso ezalaki nini ezalaki que tozako se souvenir na lolenge ya mabe totambolaki na mokili mokolo na mokolo ezoleka eloko moko te ezoko échapper na conscience na biso lelo nde toza boye okoko bosana makambo mosusu elekelaki yo na mai 2015 mais mokolo wana soko se retrouver na tourment okobosana eloko te yango moko nde koya liboso na yo etango ozo raisonner yango oza ko se condamner ozo lela ozo regretter balakisi nga balobi tala neti oyo na yeko tala na moni nini na osala prière na binzambe ata yo moko nazalai na besoin mbonga garçon wana nzambe feka na zo mbonga garçon wana mais parce que fene bimana ye poye linga ebongo nzambe comprendre nga bayebi singa balobi yo kanisa ki balimbisa ki yo te balimbisa ki nga te tangu na ye liboso ya nzambe olena mikitisa nga naza ko se justifier pa nzambe combien de personnes bayaka liboso ya nzambe mpona ko se justifier na mabe oyo bazosala bayebi singa balobi awa batikala kolimbisa yo te bakontinue kolakisa baye kolakisa biso nini tokoma na caractère ya mabe soki toyeli liboso ya mosali ya nzambe mpona confession okozwa ya malamu olobi ya mabe obombi amen olobi te so nayebisi ye makambo na nga aoyeba vi na nga alors nayebiseka oyo eza bien oyo eza moi ça va oyo pene eza mabe na oloba te soki nalongolaki bazemi 15 naoyebisi nalongola bazemi mibale amen soki nabima na mibali 17 to 20 naoyebisi nabimaka na 5 bayisinga balobi tala neti awa masumu na bino awa etikala kolimbisama te ndeko oye liboso ya mosali ya nzambe kokosa te loba vérité soki olobi ndambu yebaki nkolo akolimbisa yo te na bandi kolela alors kolela na biso nyonso ezalaki avec regret baye kolakisa nga lisusu nga moko eloko moko nazalaki na service ya protocole baprotocole bazalaka toujours ya otelema soki bateyi maloba nzambe tutinga na motema makambo bateyi e concerné vie na nga place na telemi na bité il faut natika masumu basali appel ya salut ndeko oyo andimi koyamba Yesu atombola loboko to atelema ba misusu balobaka yaka liboso ngaso ekomi na étape wana na lobité nokende te bato nyonso baza na kati ya église ndebo oyaka na église pa moto te me oyaka pa nzambe bademo bayebisinga awa otikala kolimbisa mate po obandaki koyoka batu soni eza makambo ebandaki kosalama nazalaki kotungisama na ba message à l'époque nabandaki kotungisama na ba message mais soki ekomi kaka ba prier pona nga en tout cas wana na oboya pona nini bato baza wana bakomona soki bamoni nge eza soni balobi na nga soni ona yokaki yango nde esalaki na se retrouver kuna ndeko na bandi kolela nalelaki makasi nazo regretter na minute wana nazo kanisa pasteur akoki kobimela wapi ayambisa nga ata Yesu nani akoki oteyanga ndeko soko tamboli mabe okokoma na moma moko koluka même parole ya nzambe ezalati sima ya liwa oluka bate ya yo bayambisa yo Yesu ngolu wana okozala nango lisusu te soki otambolaki mabe oke konyokwama oke kovivre conséquence ya lolenge ya mabe oyo otambolaki mulongo ezopusana bato bazolongwa baokende wapi na ebandeli tozoyeba te balakisi biso nyonso wana pona nini pona eloko moko toyebake tangu tozalaki na mokili ba oyo bazalaki responsable ya vie na biso ezalaki ka biso moko alors esika ya mabe oyo biso toponi kokende to na poni kokende sima ya liwa nga moko nde na lingaki yango tangu nazalaki na mokili Satan aza na problème te na ngai
Et loko ba démon barande ko sala ezali ko défendre kaka Satan. On eza tribunal te, eza jugement te. Bango bazo défendre kaka maître na bango Satan. Ke na mokili asale aki biso mabe moko te, na mokili atikala ki ko envoûter biso te. Biso moko nde to tambola ki mabe. Biso moko tozalaki ba maître ya vie na biso. Ndeko tolela ki kuna mutazolela na ndenge na ye consolation ezate. Tozolela. Alors na kati kolela wana tozo pusana. Nde to eki comprendre esika tozalaki. Na comprenant ki nini? Ces jours de mort eza divisé na deux parties. Amen. Ces jours de mort ekabwana na biteni mibali. Parti ya liboso to eteni ya liboso babenga kango lieu de repos, to séjour de repos. Lobi totanga ki Apocalypse chapitre 14 verset 13. Bible lobi errez les morts qui meurent dans le Seigneur afin qu'ils se reposent. Alors esika ba chrétien baza ko kende ko se reposer babenga kango lieu de repos, to séjour de repos. Sima ya liwa mo Kristo nyonso azo kende kopema na esika oyo babenga ka lieu de repos. Soko kufi ba ange baye bazuyo ba memi oti na lieu de repos. Ndeko wana eza partie ya liboso. Alors ba caractéristique ya lieu de repos na on peut sango na deuxième partie. Esika ya mibalende esika biso tozalaki babenga kango lieu de tourment. Lieu de tourment eza enfer te. Amen. Enfer eza mususu lieu de tourment pesa mususu. Lieu de repos eza mususu paradis pesa mususu. Amen. Alors na lieu de tourment o biso tozalaki malgré zana nous lui fait le thème mais kuna batu ba onyo kwama. Et lieu de tourment eza na bakasho. Babenga ngo ba cellule. Bakasho moko eza wana. Alors bakasho eza ebele. Bakasho wana eza minene. Que batu soki ba se décider bango nyonso na mokili ba kende lieu de tourment ba ozanga place te. Na ebisaka batu paradis eza munene. Soki to se décider biso nyonso to kende paradis muto ozanga place azati. Enfer eza munene. Na kota na enfer na dinda na kitati na se. Eza tellement munene que soki batu ebele ba se décider ba kende lifelo ba ozanga pe place te. Amen. Ndeko bongo la motema. Alors, esika biso tozalaki na lieu de tourment. Entre lieu de repos na lieu de tourment, eza na bim moko ezoka bolango, séparateur moko ezali. Alors séparateur wana ezo sala que ba oyo baza na lieu de repos, ba koki koleka na lieu de tourment eza impossible. Okoki koleka te okene na lieu de tourment. Ba oyo baza na lieu de tourment ba koki pe ko se camoufler te po ba leka ba kene na lieu de repos. Passage entre bisika wana mibale eza impossible. Alors na lieu de tourment tango komi et loko liboso esengeli bala kisayo ke ozalaki maître ya vie na yo tango ozalaki na mokili. Satan aza na problème na yo te. Et loko mibale esengeli ba pesa yo oyo babengaka code d'accès. Ba oyo bazokende lieu de repos baza na code na bango. Ba oyo bazokende lieu de tourment baza na code na bango. Esengeli ba pesa yo code. Alors code d'accès eza nini? Na mukongo nanga batie charge ya masumu kilo na memi na forma kuki. Alors esengeli ba betanga code awa na tolo. Code wana yango nezo fungolelanga porte ya cellule. Même code yango nde kosala ke nzambe sima na ye kosambisa bato na masumu yango nde kozala raison pe bakobwaka yo na moto alifelo. Alors code ya lieu de tourment eza nini? Parmi masumu oyo memi eza neloko moko babengaka péché chéri. Nga naza na nga mo Kristo nasambelaka en tout cas na bangaka nzambe nazangaka église te. Mais ndenge ba pasteur bateyaka likambo otika masanga nga na otika te. Amen.
obokolango petit à petit. Frère, tika via masanga eza mabe olobi pasteur akoko te ya nyonso mais oyo etali masanga akotushango te po nakotika te eza lisumu oyo ozobomba ozobokola oyo oza ko chérir na mokili yango wana nde code na yo oyaka na église ba pasteur ata ba ote ya biso et un problème te mais nga penza ko bimana garçon wana balobi ke avant mariage okoko sangana na mobali te babilo wana baloba est-ce que bango bakokisa kango bango bamoni ke eza facile te nga na osalela ngo tango ozosalela ngo liwa pe yekangi yo yango wana nde eza code na yo pourquoi pour sur la terre obokoli yango donc eloko oyo ozobokola oyo ozwaki temps ya ko nourrir na mokili yango wana nde code na yo nini bande ko salama tozo ko avancer na mulongo tant tozo pusana okokoma liboso a démon wana za liboso akozwaka bâton na ye apozango na tolo na yo tango apozango na tolo na yo automatiquement ekoya isumu ekomami wa prostituée voleur nyonso ekokyo komama ekomami awa alors tangu bakokoma yo yango nde bademo abateur bademo bazanga misu bazanga matoi bazanga munoko bazanga zolo oyo expliquaki wuta lobi bazalaka na batu na mokili bato masumu oyo balalaka na bato ebele balamukaka na bato ebele bakoma baninga na bango tango nyonso excuse bakozwa yo bakena yo ti na selile oyo yo esengelaki okota parce que batourma kuna eza ya ndenge na ndenge amen tangu bokomi liboso ya selile wana porte nango efungwamaka na maboko ya mutu te efungwamaka na maboko ya demon te demon aza na kati akokofungola ngo te demon aza libanda akokofungola ngo te yo pe mutu obaye na yo okofungola ngo te. Alors qu'est-ce qui va se passer tango kokoma liboso porte code na yo o eza na tolo yango nde ekobeta na porte. Alors tango ekobeta na porte je crois que tu as porte efungwamaka na ba empreinte hein? Alors tango ekobeta na porte ekosala lokola empreinte moko ekoti efungwami. Alors tango porte wana ekofungwama consigne eza na porte wana ke okoki kokota na kati yo moko te demo aza na kati akoki pe kobima libanda te po ya kozwa yo akotiso na kati esalamaka bongo te nini ekosalama a partir ya kati eza na mupepe moko ya makasi ekobima tango ekobima mupepe ana soki ezweli a partir ya mutu ebendi lokola nguma azomela mutu soki esengeli ebenda yo ezokobambo de part et d'autre ebendi yo ezyo ebwaki yo na kati soki ekangeli yo a partir ya loboko ekobenda tontongo ezomemo na kati eza na puissance moko ebwaki yo soki ekangelaki yo a partir ya libumu ezobenda yo alors ntongo ezobenda esalaka pasi okoti na kati porte ekangami bademo abateur bazongi na mokili baye koluka lisusu batu mususu oyo bakoki kokengela po molimo na bango ekende pa satana ndeko ezalaki pasi tangu tomoni bongo tobandi kolela tozoganga makasi na kolela parce que tokoma ekomona souffrance ya baninga na misu ba oyo baokende lieu de repos bango mpe baza na code na bango moto akomi kati na Yesu akomi ekelamu ya sika amen tango ndimi koyamba Yesu eloko ya liboso esalamaka Yesu akotaka na kati ya bomoi ya mutu. Alors tango akoti na kati ya bomoi ya mutu Yesu Kristo akomaka passeport ya mutu wana amen e molimo mosantu ayaka atie so na ye to caché wana nde visa Mokristo na mokili azalaka na passeport eza Yesu Kristo molimo mosantu visa yango wana nde code ya ba chrétien Jésus Christ passeport et le Saint-Esprit visa. Alors tango za na visa na passeport mutu aza na visa za na passeport
soki balobi na ye Yesu Kristo aza koya mutu wana lobaka yaka Yesu et moto yo aza na passeport na visa tangu liwa se présenter liboso na ye akoloba nazo banga liwa te azalaka prêt na nyonso. Pourquoi po aza na passeport ayebi esika aza kokende azokende kopema azokende sika ya esengo ba o bazalaka simaliwo oyebisi pardon oyebisi yeke azokufa to Yesu azoya akomosa la ba confession ebele za batu temate moto wana aza mo Kristo te mo Kristo banga aliwa te mo Kristo azobanga kozonga Yesu Kristo te et biso tozalaka des fois to vandi Seigneur na babiloko ezosalama na mokili zonga no kaka tozozela yo toza prêt ndeko tangu na moni bongo na bandi kolela en tout cas kolela ezalaki makasi na kati ya kolela na komo oyoka pasi na banzo lobeloko moko na lobinga na komiawa na moni nyonso ezolekawa nazobeta mananga nazonyokwama baninga batikali na komo raisonner ba camarade nanga otolobaka ba camarade nanga vie ba camarade nanga otosalaka na bango vie oto bandai ko bimana bango oto bandai ko sepela na bango oto bandai ko sala na bango lisumu elongo nanya oyebisa bango makambo elekanaka awa posimaliwa eza na réalité mususu oyo bango bayebite nani akobetela bango lisolo na koma raisonner na tangi kombo un tel mawe nazo kapasi nazo lela muto konsolenga zati et na kati ya kolela wana ezalaki bazobeta yo soko lingo répondre monoko ezokangama makasi soki ka ozwi décision ya otiko oloba sute monoko efungwa ndeko kolela ezalaki ya makasi tolelaki et toza kopusana soit ezalaki lisusu te nzela oyo toyaki biso monde toponaki yango tango tozalaki na mokili ndeko vi ozolekisa awa na sa mokili kosakana nango te mabe oyo ozosala to malamu oyo ozosala yebake conséquence nango ezali na banzolela tozopusana nazolela tozopusana na komi liboso ya demo wana atalinga aseki Irene Zoba ozalaki na mokili mokonzi na bino alobaki aza nzela solo pe bomoi boyaki koyoka ye azwi baton na ye nzete atomboli atienga alors tango atienga emitutaki nga te na santurke na banzo zonga sima nazozonga sima alors tango nazozonga sima namoni lumière moko eye couvringa loboko moko amunene juste parti oyo ekiti loboko wana ezalaki na forme ya lumière eye ningisinga ndete ebetinga mbata loboko wana elobi nanga kosimba eloko te mpe kozwa eloko te nazalaki lokola songe moko ya papier ya moke liboso ya loboko wana mpo loboko yango ezalaki munene mpe ezalaki lumière esimbingaka boye na songe edeplacenga kodeplace loboko wana edeplacenga namoni mbala moko bademo abateur bapusani pembeni bazwinga bameminga bakenanga ti na selile esengelaki na kota depuis na telemaki na umeli wana bademo mususu bazalaki wana mibale batuni ba oyo bayaki nanga me mutu boyaki na ye bandakala okota te poani bango mpe babito ocomprendre te moko aye liboso malgré bazalaka na misu te bamonaka baza na matoi te bayokaka baza na munoko te balobaka ayebisi baninga na ye aza na code d'accès te donc na tolo na nga eya na lisumu moko te ekomami bayiva liboso na nga balobi oza na code d'accès te ndenge nini nayesi bango bapekisaki nga nani apekisaki yo oyo nga namonaki eza loboko nayebisi bango loboko babandi kofinganga ndeko ndenge loboko wana eyaki ebimaki elongolinga loboko wana permettre te ke code ekomama na tolo nanga batikala ekomona te
Finginga. Te condamné pour yon nengeni no tala qui est azui côté te alekaki. Discussion entre bango. Moko na bango lobby malgré nye soto sala esengeli tozongisa na mokili. Mosusu lobby tango zolo bato kende ko zongisa mwana mwasi na mokili oyebi kaza scandale. Scandale pour nani? Pour ayokaki et pour amoni. Amen. Effectivement na yokaki. Na monaki yango nde na oloba soki na monaki te na yokaki te na inga na loba te na yokaki na monaki mosusu olobi te ko bangelo kote to kolandela ye ndeko kolandela wana balakanga eza yango basalaka soki nzambe atindaka nga na message ote mbesi na kufa kala eza na bisika mosusu okokendo témoigner bisika wana ba yebisaka donc eza ba bisika moko oyo okoki kote ya bonne nouvelle te ya na ba message ya sentiment o ba pasteur rebelle bazote ya lelo mais kote ya mutu lobiko kote kuna bate ya angote na pesa ka témoignage chaque semaine bisika ebele oyo nakutana kanango na yebisa nzambe ka merci bazo luka façon nyonso ya okitisanga na yebi ke ba otikala ka kosala ngote na okende mokolo mission na nga esila soki mission esili te na okende te soki baluki babuka nga loboko ba osala ngote po na yebi ke nzambe o permettre ngote ndeko mususu obi problème ezate tokende na ye alors babandi kozongisanga moko la kisaki ndenge nini batambolaki nako ti baye kokoma nango na hôpital à bondeko alors to bandi kozonga na bango bazaki na mission na ba cimetière alors kokoma tokomi na ba cimetière ezaki ba cimetière nyonso RDC nde batambolaki parce que demain tango azotambola to moto oyo akufi espace oyo kolongwa na kwa miro tina kwa miro wana akosala ka 2 pas. Amen. Le pango mobimba akosala 3 à 4 pas bimine libanda. Alors to tambola ki na ba cimetière nyoso. Et là on na mona na ba cimetière. Et là qu'on a mona ezake soki to komi liboso ba tombe mosusu. Tombe e bimisi mu pepe ya makasi. Alors mon pepe wana ezo projeté ba démon musika. Wana eza tombe ya ba chrétien. Mon Christ soki akufi. Kunda na ye tombe na ye démon za na tango sakana na ngote. Mikuwa o etikali. Poussière oyo komi démon simbate. Moto mosusu akufi. Romonote na monaki aleki boye. Na monaki aleki taba demande ba osaka na ye. Ba demande ba okende na tombe na ye ba sakani na. Na mona comment est-ce que ba demande ba osaka na ba tombe ya batu. Ba ya ba sali ba koki osala ba leki ba ki. Mais constant na salaki na ba cimetière ebele to tambolaki. Ba tombe mingi te o bandaki ko projeter ba démon. Alors tango na lo la projection na zo lo bela te ke ba projection eza emike. Donc, et quand l'ongolo a ou place aux a, et quand on boit continue la victoire. Donc, la projection est ma casse. Et puis, ceux qui boit qui bango, bazan a difficulté au télémapé kozonga pour la deuxième fois. Ndeko, na banda ki ka kotala, ngape na moyena lobelo ko ezate moyena salelo ko ezate. Ezana ba tombe mukie. Oye bandaki ko bimisa ba puissance oye bandaki ko project ba moni ba ange nzambe ba sundolinga na otomba ba sundolanga bazo tindikanga ko tindika ba tindikanga ange yaka ko yamba mutu ndengeni ange tango zo kweya basala bandeni ba yepenza boy ba otoko partir assez de peur que ton pied ne heurte le sol. Amen. Tomboli. Donc, si vous avez besoin de faire rapide, vous tombez le ba memio ba kenayo. Ndeko na otala. Likamboza ya kosolola
Démon alobaka munoko oyo zoloba. Amen. Interprète entre yona démon ozalate. Ange alobaka munoko oyo zoloba. Interprète entre yona ba ange ozalate. Ba ange ba yeba zwinga to koti na kati ya hôpital. To koti place to se retrouver ki na habité. To komona nzoto nanga ezaki ya kolala na mbeto moko. Alors tangu balali singa to yebi sonyoso to telemi. Nga nazalaki na gauche na ange moko to telemi kota mutu. Ange mususu pa zalaki na droite a telemi na mutu. Na monisko bango batiki nga kota mutu ba eti kote makolo nange zalaki. Kokoma bakomi kote makolo nange zalaki. Nini basali? Ange moko azui makolo, azui lokolo moko, abanzo fongolango. Alors tango azo fongolango, aosala que lokolo nanga ekabwani la bui. Amen. Ekabwani li bui. Lokolo mususu pe ekabwani bongo. Alors bakabola kinga tina niveau ya ange. Tango bakabolinga ngana bie. Naki etala. Mikuwa evanda ndenge nini? Michopo eza ndenge nini? Mipanzi eza ndenge nini? Motema eza ndenge nini? Na longwe place nazalaki. Na eti kota makulu. Liboso nazotala. Alors tango na otala liboso na gangi. Eloko na ganga kezalaki nini? Nzoto yo. Na monaki yango. Mais na kati ndenge na bandaki kozelela yango te na monaki. Na mona nanga mukuwa te. Na mona nanga mipanzi te. Na mona nanga michopo te. Na otala na kati na omona motema te na mona eloko te. Eloko na mona kezaka nzoto ezalaka enveloppe ya pamba. Ata mikuwa ezali. Tango tozo vivre na mokili. Ata bapanzi eza tango to vivre na mokili. Ata motema eza tango to vivre na mokili. En réalité dans l'homme, c'est l'esprit. Amen. Ngala binzoto ezala na enveloppe ya pamba. Ah! Ndeko nzoto eza enveloppe ya pamba. Bukana kati na yo. Osalaka oyo ekotondisa molimo na yo. Oyo ekotombola molimo na yo. Tozalaka na bomoko na Nzambe. Na place ya kosepelisa nzoto yo na masanga. Balobi na yo yako yo ka témoignage opesi ba raison. Ah batika biso. Yo ganisi mutu penza koko kenda komi pe kuna amoni. Babiloko wana batu bakufa bakenda na bango libela. Tango otoza eza temps oyo Nzambe a commencé la babiloko mosusu ezalaki impossible. Nzambe osala ngo pona nini ba bisinga benda moto na mokili matoi. Nzambe azosala ngo par rapport ya temps. Tango ekomi na suka. Alors Seigneur azana besoin ya batu. Nkolo yebisanga lobi Irene. Eloko ezalaka précieux epananga eza molimo ya mutu. Sa ndeko sala keba. Nzoto yo kolanda ngote. Na sali expérience malami balé eza na sika moko te na kena nzoto yo. Eza na sika moko te na kenda kina nzoto yo. Na bandeko komona kaka yango ezotikala na mokili. Yango nde totikala na ngo totie na ba morgue. To sombeli veste à chair. To sombeli cercueil ya chair. To tie ba chapelle ya chair. To kei to sombeli bulu ya chair na nécropole to kundi. O to kundi wana eza na ngo kaka nzoto yo. Karakasa pamba. Amen. Ye mutu azana sika moko akei. Ata bosombeli bilamba chair. Sera qu'il y a un lieu de tourment bilambana eza ata na impact mon côté pour na vie na ye. Ndeko nanga. Parmi ba message suka ya pasteur Jacques Vernon lobaki nini? Ando lobanga kutu na préféré so na kufi bozwa kara mabaya bosa la caisse bobeta bongo bochanga bokundanga. Na kende nanga. Amen. Parce qu'il avait compris que nzoto eza na enveloppe à pamba. Yaka na veillé te. Otali l'espace. Olobi ma lili ekokotawa. Ngana oyate? Oe kanga mate wana. L'espace ma lili. Olobi te
Na yo bondela te na ko expliquer kaka. Tofuka manase to tombola nzambe. Te. O mitali obi lambonga na lati ya cher oyo. Na tongisa ki on combien? Couturière na nga sengenga $45 pour na modèle oyo. O tali sapato lati. Obi te. Teinture na nga na pakola mafuta 50,000 na pakola ki plus. Amen. Donc autant la biloko yo bimisako pesi pendant nzoto valeur. Nzoto enveloppe ya pamba. Et peso merci te. Mukolo okende nango sika moko te. Erotika. Ndeko totelema totombola nzambe. Ba misu ba civiliser hein. Ba lingaka ko tombola nzambe te avandi. Et puis azoyemba te azota la gauche, azota la droite, atali gauche, atali droite. Ndeko nzoto ozosalela lolendo enveloppe ya pamba. Ekotikala kopola na mokili. Tangu na mona ki bongo na lelaki. Po oyo ngana bandaki kozela komona ezalaki angote. Ba ange bazunga na position en kolala. Ka place nazalaki babanzo koti sanga na kati ya nzoto. Enveloppe wa munene ya kaki. Ndenge tozwaka papier ya A4 tozo koti na kati donc ba papier. Oyo ya kati na oyo ya libanda so evandi bien te il faut ba bouger nga penza. Nyonso evande sika moko. Soko ezake zolo ya kati eke mupanzi bo zolo ya libanda eza boye. Esengeli ba bouger zola kati na zola libanda kutana. Nzoto ngondo salela lolendo yango wana ndeko. Pourquoi ta retraite olobi ba retraite lisusu. Ba condition mususu ezara kuna ngana ndaku na ngana kana salle de bain nga moko na kati ya chambre dès que je me réveille. Wala bandino en français hein? Amen. Ndeko luka tondi sa molimo na yo. Nzoto okokende nango sika moko te. Molimo nonde okokende kokutana na nkolo. Nzoto yo te. Nkolo ofambisa nzoto yo te. Ndeko babanzo kotisa bako. To bako tanga mona kati na okamwa na okota ko maboko ekoti. Moto eye babongisi mutu bien. Bapusi ngana okamwa ka tango basiso kotanga bazwinga ndenge bafungola ki bakangi. Ona pe kuna akangi alors batelemisinga. Tango batelemisinga na lamuka kite. Bademo baekoya. Bademo batelemi liboso ba ange bayebisi ba ange mokonzi na bino sima ya liwa azwaka bato masumu te. Bino bosa nini na pembeni naye. Bozo batela ye pona nini. Bayaki ko réclamer corps nanga. Ndeko bazalaki na raison. Pona tambola ki mabe. Sima ya liwa ba ange bazalaki na droit ya regarder ngate. Bango balobi mokonzi na biso nde atindi biso ayebisi biso to bombai. Bango balobi te nde balobisa biso simaliwa. Bino bozu tangu ya okanga na binemi na mokili. Simaliwa ange nini oyo komona ko ya olobisa bino. Ozala pembeni ya bademo basobeta yo. Ngana ye tokoyoka na kaka sima ya liwa. Nani akoyoka ni sabino simaliwa? Bozu tanga ya kokanga kanda. Bozu kitangu ya oboka koboko la kanda. Oboksa na keloko moko que le soleil ne se couche pas sur votre couleur. Otiki babutu. Elala eleka. Yo bomba aka bakanda. Bokolo bana simali wana banani. Bokolo bana na ba demo abater tongo ba obeta bino. Amen. Alors tangu ba demo bazolo babongo baye na brutalité nyonso babotolinga pa ba ange. Ba ange pe baye babotolinga. Ndeko nazalaki ndenge nini? Ba o babendinga bwe na ke. Ba o babendinga bwe na ke. Donc ngamo ko naza na position te. Soka babendinga bwe. Donc na otala na kati na nga na olo baba ange. Ulongola nga maboko na bangoko. Na munoko bwe moyo bimisango ezate.
So ba ange ba bendinga na yo ki bien. So ka ba démon ba zwinga ai. Na oki mabe. Alors là on y est salamaki. Tozalaki na hôpital. Tangu ba démon ba oki mananga. Ba okota na ba pavillon. Toza na pavillon oyo, poto kene na pavillon oyo to wana poso tourner te. Ezaka juste to percer mire esili. Eza na ba ange na ba démon. Alors batu bazoya. Loko liboso ekamwisa kinga. Moto moko azoya toza na ba démon. Tangu toza na ba démon, mutu moko azoya ba démon batali mutu wana. Kotala batali mutu wana na moni to yeti to tutani na mutu wana to koti na kati nzoto mutu wana. Kokota na kati nzoto mutu wana eloko liboso ekamwisa kinga nzoto borte bele ngana okamo nzoto mutu ezaka nendaku eza temple ndeko nzoto ya mutu nyonso eza tempelo temple ya mokristo eza temple oyo evandisa molimo mosantu ya mopakano eza tempelo oyo milimo mabe bazokota bazobima babimi libanda bazwi mwa mopepe basombi kwanga basombi dendo bazongi pe na kati bakokolia amen donc misusu bakota misusu bakoki kosala eloko balingi baza ko se multiplier ndeko tangu basala ya nzambe bayebisaka biso bandeko boyeba kokanga ba porte na vie na bino po satana akota te ezalaka masheki te balobaka ngo na lisungia molimo mosantu nana kama soto koti awa toko bimela awa soto koti bo toko bimela bo soto koti bo toko bimela temple ndaku benda munene tempelo ekamwisa kinga eloko esala kanga mawa ezake na hôpital tokotaki na banzoto abato ebele bato mosusu soki baza koya mutu wana tangu ba démon bazoya neti bakota mutu wana a dégager puissance moko oyo ekobwaka biso musika bato wana nde baza ba chrétien ndoki apusa na pembeni nete amen kokamwa te okoti na bis mutu moko asiliki longwa pembeni na nga na lingi yo te moto ne papa na sali nini non azoganga yo moko zo comprendre te il faut comprendre o déranger identité na oyo yango yete aza nango ba mususu bazaki soki kaka to meki opusana ba bwaki biso musika to salaki yango na bato ebele so to koti na kati to batami ngana oka mwana ngaka nzoto mutezaka nde munene bwe na kati to bimi to koti to bimi tellement bitumba ezalaki makasi ke baowelelanga ba ange bazwaki ordre ya kotikanga ba ange batika kinga kotika batika kinga natikali na ba démon bazwinga bakenanga na salle moko balalisa kinga balalisinga na mbetu moko na ekomona démon mususu ayekoya démon wana aza na forme ya mwasi alataki maputa noir kobanda awa na épaule na ye tina se eza forme ya motu mais soko ozwi kingo na mutu eza ya lion yango oyo ya monyango te abandi kofinganga ndeko soki ofingaka bongola motema okende lifelo likolo akofinga na yo otolaka bato bongola motema okokende lifelo likolo akotola wana eza bilembo na kute pa bademo kofinga koseka kotola bakritike ntango asilisi kofinga nga atali baabateur ayebisi bango alobi bokende na bisika Irene avanda bozwela nga elembo na ye moko bango bakamwaki balobi bisika avanda tozwela yo elembo moko abi oui bato na mokili bazwaka bandaku na bango basombaka babisika na bango babengaka bapasteur na bango baya basambela pona bisika wana nini esalamaka demo wana explika soko ozwi ndaku osombi esika obengi baninga na yo kati na nkolo to bakambi na yo
baya kobondelela esika oyo yo ozwi to yo na baninga no kati na nkolo ozwi esika baye ko soutenir yo bobondeli prière bino bosali ya liboso eza moto oyo bopelisi esika oyo ozalaka moto wana po etikala ya kopela esengeli na yo otikala na présence ya Nzambe pe otambola na kobanga Nzambe yo tali olobi pasteur akei prophète akei ba évangéliste bakei bandeko pe bakei obengi petit quartier petit yaka lukela nga place ba oteka lisu moko nkoi petit quartier par olobi vieux 1000 combien 1000 combien tu prix 1000 combien 1200 tu prix amen tout le monde arrête tu prix alors petit édition 1200 yo pose 1200 au pesi olobi ba pasteur bakeba o mona ngate nkoi wana yo bandi komela moto pe banzo kita otalo olobi bon ezanda kudanga je ne suis pas marié il faut na se soulager petit batanti na bien bazala à côté ni petit abi vient ebi pourcentage na ngaka obimisi ozwi opesi ba eli pe tantini wana kobima yo bimina tantini wana moto esali nini ekiti ozo continuer na mabe moto pezo kita tina suka moto esili alors moto tango esili bilembo na yo ekomotikala na ndaku wana bakoki kosala na bango te mais soki babebisi tokomaka na contrôle na bango ba oyo ba échappaka na contrôle ya ba démon na contrôle ya Satan eza kaka ba chrétien ayebisi bango lobi lokola batambola kabisike ebele oza na facilité ya kozwa elembo na bango moko alors pourquoi bazwa elembo moko esengelaki tangu bazozonga bakende na eloko na nga moko eloko wana nde ekosala ke na mokili ata na opesa témoignage nasaleli Nzambe nasaleli Nzambe nasaleli Nzambe bango esika baza so baningisi par rapport ya eloko wana nde bandosala ke na zonga na mokili eloko wana bandosala ke ata na mati na accomplir mission na ngate donc eloko wana elingaki représente donc elingaki za la présence nanga na lieu de tourment nkolo asalanga ngolu oyo napesa keka merci yango na vie nanga nasalela ngolo lendo te eza ngolo Nzambe asalanga et ayebisi bango lobi ba misusu kutu na mokili balota yango na bandoto balotaka nini eza esika moko ovandaka olongwa na yo mais place oyo okoma olalaka soko olali olota ndoto ba fête moko esalamaka kuna okendaka ko assister alobi misusu akolota esika oyo azalaka ka kuna mususu alobi ogomona sentiment moko na kati ya mutu alobi me bakomprenaka te bato yango mokili esika moko oyo yo moko talaka ti okendaka kuna osala eloko te okende kuna donc olekisi temps na yo ka pamba o regrette nakenda no na bebisi transport nanga o juste nakenda osala nini nakenda koluka nini bilembo no etikala kuna alobi ala tongu tozalaka na besoin ya mutu toza na facilité ya ko atteindre yebisika nyoso oyo atambolaki esengeli tolekaka parmi bisiko alekaki bilembo na ye o atikaki alobi me mpona bao basambelaka tango baotika bilembo makia kobongisa yo natuni oza nani nalembi deja o namoni alobi nanga te batindinga na ya kobongiso tango akomi pembeni nanga na sentu musapine eleki na tolo nanga tango musapine eleki na tolo nanga lokola bisuri bazwi bapasolinga alors na sentu nzoto efungwami akoti maboko na kati akangi bapanzi abendi tango obenda bapanzi na oganga na olela na ebisi epasi nazoka pasi tango abendi bapanzi kobenda bendi bapanzi ya longoli na leli na ebisi osanga pasi abite na olongola biloko nyonso eza